masolo ya mboka, masolo ya mboka. Masolo ya mboka na pesi bino mbote mingi bisika bozonga. Masolo ya lelo tokobeta ya ngai moko te, mais avant na présenter bino invité na biso tokolobela 3 points na masolo na biso ya lelo. Balobi mama Frida likambo o etali Grand Katanga. Tomoni ba député nyonso na autorité na bango morale. Rencontre Moïse Katumbi na o tobenga China Rambo. Eningisi population mingi. Tomoni likambo matata ponyo basangani na Martin Fayulu babi mama Frida. Tozolobela yango te tokoloba pe likambo etali ya honorable Mani Charles Maninko o akitaki mwineti to asalaki plainte tokolobela yango pe na masolo na biso ya lelo. Masolo ya biso ya lelo tokobeta ya biso moko te toyembeli bino honorable Maninko yo azali moko ya bana ya AFDC. Tuna epe mtuna ndenge nini parti na bango AFDC tomoni ba réconciliation. Est-ce que AFDC kozonga lisusu pas China Rambo ou bien kozalaka toujours na union sacrée? Honorable Maninko yi mbote na yo? Mbote mafuza. Boni honorable. Kimia, atoko, très bien. Toyembio lelo tobeta masolo na biso ya lelo population ezali komituna balobi likambo ezo donc oyo ezo tia bato un peu moins mal à l'aise bato bazolobela ngo trop tozomona Moïse Katumbi na population ebengaka ye China Rambo basangani na badepute mosusu ebele oyo tomoni badepute mosusu ya union sacrée badepute oyo tomonaki bazali sous proche ya Kabila mais bango nyonso bakei mpona réconciliation na Grand Katanga. Qu'est-ce qui se passe, honorable? Merci beaucoup pour la question nayo. Ce qui se passe je ne sais pas ce qui se passe, mais ce qui est vrai d'où quelque part mimonique fanda qui malamu te ne fanda na bango balobi ke bayokana nazo mi poser question koyokana ezali ya Moïse Katumbi na Joseph Kabila to ezali koyokana ya bato nyonso ya Katanga puisque nazomona na likambo yango ezaka bato mibale bato bazobima tête on dirait ezaka bato mibale bato bazobima tête nde basali réconciliation. Alors c'est un peu ça soki bato mibale base réconcilier est-ce que eza likambo ya communauté katangaise nyonso point d'interrogation. Ce qui est vrai, total après réconciliation na bango ba fruit ya réconciliation na bango. Mais zoka musabato mingi pona kotala na ba député bazali proche bazali tout lelo na gouvernement tomoni bango pe kuna bakei pona réconciliation. Ozomona te ke eza moi eloko mo bozo sala manase wana te onoka. Bon, eloko ko sala manase personnellement na kikoloba nga na éviter analyse na ebi yango te oyo bango bazolinga kosala soki basali ke mpona ke batambolaki mabe esika bato bafani basepose eza na te mais soki bayebi ke batambolaki mabe balobi ke bamizongisa bomoko mpona mboka ekende liboso c'est bon mais soki balobi basala yango na bamayele ya nyoka wana nde kozala mabe ya nalobi ke moye tomema bapréjugé nanu ezali te tozela fruit to résultat ya réconciliation na bango. Mais bino bato ya Grand Kasai parce que tous les autres na ba population bazokuna mama Frida tuna la biso honorable Maninko bino bato ya Grand Kasai vous avez ba notable minene oyo tokotanga lisusu bakombo to bayebani partout eloko ni bino bokose bobongisi est-ce que bino nyonso nde bozana boyokani malamu bien bofo bosala pe réconciliation loko bato ya Grand Katanga? Maman, d'abord la question na soki olobi ke to sala bon c'est-à-dire soki Grand Kasai écoute la réconciliation Grand Katanga écoute la réconciliation Grand Bandundu écoute la réconciliation Grand Bas Congo ou Congo central écoute la réconciliation Grand Équateur écoute la réconciliation na nyonso wana résultat nango ezali nini. Ce qu'il faut savoir est que est-ce que bato bafandi c'est que ces engagés ce qui ezali mpona intérêt ya population oui mais ce qui ezali mpona baintérêt individuel ekozala malamu mingi te biso na Grand Kasai na biso toki oboya te daol babengango Grand Kasai eza na espace gaillard osakana te du makambo wana ya Grand Kasai biso na Kasai toza na biso ba hospitalier toyambaka na biso moto nyonso totalaka te ke wana aza boye wana aza boye wana aza boye mais soki bainitiative ekouta epa baoyo bazali bamikolo banotable bamoni mpe kete ngonga na biso mpe ekoki mabe eza nango mpe te mais objectif nango eza mpona nini? Objectif nango ezali mpona nini tokolanda lisusu tokotuna mo lisusu mwa motuna mosusu honorable tomoni bafoto bilili ezali kotambola Matata Ponyo na Martin Fayulu basangani
Vous avez dit que l'eau moi s'est passé dans ce honorable. Et on est à Maïla Nyoka. Les a Maïla Nyoka, les a Maïla Nyoka parce que Moutouneti Martin Fayou, Azaki Wai, Aza descend, c'est séréniste, non? Azam Toyi Depes. Azam Toyi Depes, à Koli, mais problème de Martin Fayou, il faut à Nakimia. Azam vient d'habiter à Pigeon, il faut aller à Pigeon, il faut à Nakimia, Azela temps à temps. Ma vie est là où nous sommes en temps à temps. Olingate soki made so kumoninge beli yo lingana ngo ya bebele tana na kona era bebele soki bazo sala pona mayele mabe ça va confondre mais so bazo sala pona bolamu moko ya population ba moko ba to yebi toki ko bima makambo bele biso ba kasaya to ba espace kasai to ba tuka nzamba sala ba chrétien ba véritable chrétien to lingaka te ko bima ba préjugé na acte ba nyinga so ba yokani nde nzamba sengi biso bolingo soki eza na sens ya un cœur ouvert d'amour, il n'y a pas de problème. Voilà, avant d'aborder le sujet de la loi électorale, tous on a nous descendre honorablement, na moindre tout et bon tout kana na simana. Masolo ya mboka, masolo ya mboka. Masolo ya mboka. Voilà, on est aquí honorable Manigoy, précisément na Mwenedi. Honorable Manigoy. Tout le monde population est la partie politique est na AFDC. Et bisa bisona. Descente na on a Mwenedi. L'objectif na nous Objectif on a descente na modalité c'est d'abord qu'on a autocombien dans le poteau pour redynamiser partie na biso ya AFDCA vous allez à professeur Batiluko de l'autorité morale papa Boboto papa Kimia papa Sage vous allez qu'on a kozongisa bana nyonso ya AFDC na esengo ya kulaisa bango ki baza l'espoir partie ezali pe ko vivre partie ezali ko vivre yango na tokitaki mona bitu bomoni bino moko oyo esalemaki eza mpona kolasaki toza toujours fort na tous les 26 provinces qui tamboli kozalaka bongo ngai naza eli ya territoire ya Kabinda na province ya Lomami nakitaki na ville ya Monaditu en tant que congolais na kati ya mboka na ye kimia ezali nalala kimia nalamuka mpe kimia oyo elekaki na sik bino moko bomoni yango ezalaki mpona kolamusa bana ya AFDC balamuka baza na espoir et puis na baparti politique ezaka na parti moko ya excellence Sylvain Mutombo
voilà nde moto eyaki nde moto mpe eyaki kosassocie na baninga FDC bao nyonso mona na bamilitant ya FDC. Mais honorable pourquoi oboponi kaka moment oyo okokita na moledi tokende kosala oyo biso tozobenga eza visibilité pourquoi bokiti kaka na moment oyo parce que nyonso wana ozoloba tokotyango liboso te mais biso toyebi okesa visibilité na moledi visibilité ya ngai to ya parti ngane na okuno yakasi nazoloba soki visibilité ezali visibilité mpona parti na ngai yakoyebake na angle moko parti ezalaka eloko akoyeba eza nini je suis le seul député ya FDCA mpona tout Lomami. Donc je suis obligé ya kotambola na baterritoire nyonso ya province na biso ya Lomami na compte ya FDC kolakisa bango keno bozali bana etike te boza na moko na bino oyo ya FDC mpona territoire province mobimba ya Lomami. Menga naza eli ya territoire ya Kabinda ya nakendeki mpe kuna kotala bango mpona bakonanga te me nakendeki kaka keye natala bango natala bandeko nanga natala bakamarade mwene bitu mwa baimage moko ezolekana bazomona honorable mani azokabola maputa azokaboyela bamama ba t-shirt azokaboyela bamama babiloko ebele est-ce que oyo wana tozomona ezali kaka na compte ya parti na bino FDC ou bien ozosala déjà campagne na yo électorale honorable? mais campagne électorale nakosala na mwena ditu te so campagne électorale akende osala na territoire na ngai ya Kabinda esika baponaki nga motu nyonso soki azotambola azokende kotala baoyo ya ye aki otambola poche vide te ifo otambola kame oyebaki bamama bazali wana osomeli bamama na biso liputa opesi bilenge bazali to bajeune opesi bango mwa varese mwa balon babetaka meme basepela na sens wana mokonzi soki akomi esika bato basepelaka peti bato basepelaka pe eza mpe biso lokola ntango soki neti nakuta na faci fo nasepela nayebi kino nazalaki na mwa arriere ya 15 mois lokola nakuta na faci eyokita natambolaki quand même ke nakonsole baoyanga bisika nyonso mpe nakotambola na territoire nyonso ezalaka ndenge. Avant tozongela mutuna na biso ya loi électorale tozwana au discours ya honorable mani na moledi tu ebongo tokutana na place masolo ya mboka masolo ya mboka. Monsieur l'honorable député national Charles Longoy Lubamba, dans le cadre de votre mission officielle de notre parti FDC dans notre province de Lomami en général et en particulier dans la ville de Mweneditu, au nom du comité exécutif urbain de la Ligue des femmes et des jeunes, nous prenons parole pour vous souhaiter la bienvenue et un bon séjour ensemble avec la délégation de la Fédération de Kabinda. Encore une fois, bienvenue dans notre ville ferroviaire de Mweneditu. Yeye ki udi coordonnateur wa Union Sacrée mudi ye mulo emu udi wakula pendri malu a Union Sacrée watu wetu bonso tutwa président wetu nyama kumikolo bwani 2023 objectif 2023 ye angata kabidi pouvoir watuenda ni programme wende bana betu moyo wenu au moyo kabidi bata tunibamba mu moyo wenu au moyo kabidi bana ba Union Sacrée moyo wenu au moyo kabidi toi sakitila ujini vision umwefel vision wachisekedi wetu nchi bwani ditongeli yetu yakumpala ujwambo bwani bavuku babenda alukila yetu ibaka kwetu umwakulu wabankamo bambele bwani kwetu kakwenje bishi kadikwa tupinde kukujumina bishi kwetu kukujumina ni kato ene jinanga mumichimato tatu kato ene jinanga to kwetu kukujumina mefatu kani jinanga mwate tukwangata mama Sylvain umwene jitu kumwela chanzo kutubu kumwulu kwangata federali wetu kumwela chanzo kumwulu tibo bwaba bwani tubakwata bikola bwani tunangangana mwene jitu ka ujiminyi mukarti to mwene jitu bibaka mwene jitu nzembu itema mwene jitu maya mweneka mwene jitu bana benze mijumu mwene jitu bana bayakumpala bena mijumu bana balona mitulasa
Loi de Méchant. Masolo ya mboka, masolo ya mboka. Honorable Maningon, tout le monde a la discours normal. Mais avant tout, il y a un peu de temps, il y a moins d'un titre, toujours il y a un peu de loi électorale, il y a 2023. Population, ils allaient pour si les loboyo quand ils allaient entre Bino, il y a FCC, na la Mouka. Est-ce que vous allez dire que loi électorale wana au Bino Bozolinga, au Bino Bozo Ben na matata wana. Vous avez dit que na matata na Bino na élection que vous allez en 2023 on va. Mais heureusement au lobby que bato FCC, puisque on a notre FCC. Mais Bino nous sommes bato union sacrée. FCC. Yo doza a yo présenter bana ba honorable nous soit union sacrée. Yo lobby FCC. Mais bango babimaki. Bato FCC babimaki. Bato la Mouka babimaki. Bozo yo kana. Bozo mona te ko yo kana Bino te tozo ke na glissement. Babimela gini. Ngane na sotu no babimela gini uta to banda vimbo so so baike boko mesana eko zalaka boko mesana bobimelaka nini ozo comprendre omoni eloko moko faut comprendre loi oyo toza ko établir na mboka na biso ezali taillé sur mesure à tout loi wana ekozala loi oyo a perpétuité oyo nyonso akoya akosadere na loi wana ezali taillé sur mesure à tout la mouka popimela nini parce que les tout secrétaire na pouvoir n'importe quoi na pe tango akata to zaki pe na opposition tant pe baloba ki pe IDPS pe abimaka a partir musu pe bimaka mais suka to kendaga tout ozo kendaga donc par là on doit sanga ata babimi ko changer des accords loi wana non e ko changer des majorité nous tena kati assemblée de so voter parce que le big il a pas passé IDPS pe et le pana yana zo poser question babimela nini ligamba ke bofanda boso la boyoka avant to banda ko débattre yango président de la assemblée vient boso la bakini tokoki kosala boye te tant que baninga baza libanda ezali likambo ya mboka sangema likambo mabele sangema ezali likambo mabele boya bande ko tozela musicien na yeba kato te ezaka akapela toyemba biso bwaka no vient boso pa yemba ayemba ndenge bwaka ezaka na contre masolomo yana contre masolomo yana lobi ezali likambo ya mabele nous avons parlé monsieur qui léopard azobeta total la sous couleur na biso te total la sous tendance na biso et comme sangema likambo mabele tu ya likambo ya mabele ya Congo ya mwana vient boso lobaki bozonga to fanda to débattre loi mais ba soki boye to bandi ko loba comme biso to bimi boyebele oli bozo bimela bayebele oli bazo bimela honorablement ningo yebisa biso population ezali komitungisa mingi concernant ba bloc ezali kosala na parti par là. Est-ce que bino bato bozali pembe na chef de l'état bozomona yango be bozomona yango te awa nde na osala na émission boye namoni message moyo ekomelinga awa ekotelinga bi mama Frida tuna na biso honorable mani tozomona azo répéter lisusu tozomona Martin Fayulu Matata Mpolo Joseph Kabila Moïse Katumbi basangani ba bloc wana yosala parti par là en tant que ye honorable député politicien lecture nini yo kokosala mpona ba bloc nyonso wana esangani koyo honorable ba bloc wana ezo salema ya wana zolo baboye na kolinga komema ba préjugé te sur ba bloc mais ce qui est ba bloc moko ya molili ya monde des ténèbres o bazolinga kosala yango wana ko détruire wana ko déstabiliser wana nzamba ko confondre bango mais ce qui ezali bato bafanda ki ba mimo ke tambola ito banda ko yokana te to yokana ekozala mabe moko te ya tozo ba pe boye tozo continue ko loba boye ceux qui a sur le bloc quand ils allaient d'un cœur vrai, un cœur sincère, bah ok ne peut pas président Félix Koïb c'est que non il y a solo pe to metaki to sala ki pe mabe vis-à-vis na yo to loba ki pe mabe na yo biso ba muzito to loba ki kete ba investisseur ba kwa na mboko te pombo ki décoller na tour na yo to zonga ni de façon que to za la bombo to ke liboso. Vous comprenez? Donc on t'a la paix mitema na banso ke za malambe ba ke ne peut pas vitali caméra Koïb c'est que te ya solo pe to yina ki to sala ki boye to sala bombo. C'est comme ça puisque lelo héritage ni ba kotiki la bana na biso. Héritage ni bakotikela bana na biso bakalonji mo batikela ki biso héritage ba chombe na katanga batikela ki héritage ba Simon Kimbangu ba mama kwa vite batikela ki biso héritage ba zebele to kotanga te batikela biso héritage ba veli ya batikela biso façon ya kozala ba vie et pas zebele batikela biso ka ke no lolenge ni to kozala lelo to zali Mobutu atikela biso to zala bomoko atikela biso Mobutu tozala bomoko otambola partout zale zozola la kimia quand même banungu ngeza kite mais lelo tozala les baninga ba mele biso
te bamemela biso distraction na lenge ya batribalisme ebotama te tozala kimia tozala bien en bref olingo olobaki wana eza distraction nalobi distraction te quelque part oyi kozala neti mwa moke distraction na sens nini nazolobi donc bozo distraire peuple bango bango balingi kodistraire peuple na sens wana peuple pe heureusement peuple asakoli peuple afungoli miso peuple aza mayele peuple aza solo lokola peuple ya liboso te peuple aza sous peuple ya 1960 te ntango président de la république mobutu azwaki pouvoir te honorable Maningoyi azotonga bino par-ci par-là babiki depuis bozwi pouvoir oyo bino bato ya union sacré to baka bino bato ya union sacré parce que lobi wana toyebi te soki barati mpe akotourne mokolo politique yango ezaka akotourne bato bazose plaindre trop babiki jusque là bosali nano eloko te jusque là dans combien de temps bosali nano eloko te dans combien de temps est ce que ngana nazotuna mituna kasi mituna ozotuna asisi mutuna na nga te babi jusque là bosali eloko te et bozomona tozomona mpe clair qu'est ce que élection mpe kozala na 2023 mpe kozala te honorable ozali moko ya badepute ya union sacré oyebi eloko ezosalama kuna mwa nungunungu mosusu toyokaki ke bino badepute bozali kotravaille na vision chef de l'état te bokomi otravaille par-ci par-là bokomba bambongo na bino mpona baélection mais ça peut m'étonner dans le sens ligne baélection balobaki mokonzi ya seni azali oyo mese kadimi ye nde mutu akolakisa biso tokosala to tokosala te au moment opportun ye nde mutu akosala biso parce que ngai nakoyebisa yo mama Frida kende mpe na seni zwa mpe bamembre ya seni tuna bango question ngai naza nanga politicien nazozala soki babeti siffle pololo nakoti na action mais makambo ya organisation ya baélection ezali kodépendre na bato ya seni epai ya président Kadima nde moto akoyeba ke ya solo to ya solo te alors ça c'est un deuxième question na nazopesa réponse ya koloba ke tozosala na vision chef de l'état te wana ngai nayebi te puisque ngai naza kosadere na vision chef de l'état à travers l'autorité morale nango ezali professeur Batilokebu asa déclaraki premier politicien ya kodéclare ke ngai Batilokebu na AFDC na ngai tolobi biso nyonso na nsima ya président de la République en 2023 déclaration mais tozosaka maloba na bino totosala maloba te mais déclaration ni tosala totosite ezaka mutu na continuer na réponse mutu nani question ni tosoloba tokokisi na bwaki kaka yo continuer kaka na réponse parce que bino bozala kaka banungunungu ngo utaka wapi biso kaka te kaka bino bato banungu tozaka pembeni na population bino nde bopelisa pe moto na mbuku eza kopelisa moto te yebisanga mama afandi na kaluka aza na mituna no ya kotuna akomonela wapi akotindela nga mituna na ye nga natuna yo ngai d'abord téléphone nanga ezaka kolela moto moto nyonso abenga nga nayambaka ye sauf ke bamiso bayambi bakomi kofinga bakomi koloba na bato baza banzongolo misu bato moko bafitole bakota kaka tosala boasala omoni biloko wana ezali malamu te towela ekolo na biso Congo jusqu'à quand tokobanzaka na bakozala kaka na koswana uta tobanda koswana na mboka oyo honorable mutuna na biso ya suka parce que tozozwa ona lomami tozozwa ondo zaki na terrain babi maman Frida tinela biso honorable mani visibilité makasi mikolo oyo na précisément na Delvo l'ambition est politique alinga postuler na Delvo alinga postuler awa en tant que député national pour une intervention et réponse na kopesa koye visibilité na Delvo naza mwana mbiza butana na Kinshasa awa naza mwana mbiza naza mwana pigeon na tamboli masikita c'est-à-dire ngaliema mobimba na yebi yango alors eloko nalingi naloba soki nazosala salongo mingi na Delvo parce que Delvo na biso eza négligé mpona kolinga même koyebisa soki PDG soki DG ya SNEL ke otie lumière publique ekomi na météo esukeli mpona nini nazokende suki nakoyebisa ministre ya sport mais c'est le ministre ya sport soki okaka lingala te yokola lingala koyokaka na sens nini Serge Konde ok aolati varese oke kobeta na terrain wana ya Lubumbashi Moïse Katumbi atongaki terrain wana mais terrain oyo ya Delvo oyo okoki mpe kotongoya mpe kosentraîne wana ozolinga kofongola terrain wana te terrain ekoti zamba ekomi matiti na bapuku bana kati ya terrain ya Delvo ozokomprendre bapuku bana kati ya terrain ya Delvo ekomi na baherbe sauvage koyebisa kaka ministre nini te ebisa mpe bacollègue no badepute bazali ya kuna ngai liboso nazobana na ministre oyo ya sport tokiti na ministre ya sport provincial bazongisela biso terrain wana ezala géré même na commune ya Ngaliema et puis bacollègue misusu neti honorable Eliezer azaki eli ya Lukunga
honorable Solange Masumbuka Zaki Elia Lukunga et honorable je pense Bernard Kayum Azaki pe Elia Lukunga ba on se ba to sala bloc bienvenue Lyotanjo voilà yepe Lyotanjo azap to ba beli non so Lukunga poni to côté mais la Lukunga nga comme nazana ngeli yawa nazana ngeli ya province est-ce que beka na village moi visibilité to to lié bakaka soko limo postuler pour na ko postuler awate Nicolo yo na yo kaka na Delvaux la ko postuler awate parce que bana Delvaux ezali ngai na Delvaux na botami ezate ke na uti nazana mwana Delvaux na ko postuler awate na ko postuler na Lomami puisque Lomami ebe etoninga ezana nanzala na ngana etoninga. Merci beaucoup honorable moi lidobano ya suka pona masolo na biso ya lelo potozwa Hervé Zaki toujours sur le terrain na province ya Lomami avant tozwa honorable moi lidobano ya suka pona masolo na biso ya lelo liloba soki ezali kaka na remercier d'abord Hervé oyo andimaki kokota na ngai na nzela wana na basekusi nyonso nzambe apesi makasi apambole mpe napesi bato nyonso ya Mbwena Ditu bango nyonso en général napesi bango mbote napesi sous-fédéral na biso mama Sylvie napesi bango mbote na lobi ke nzambe abatela bango apesi biso makasi et puis napesi mpe mama Frida mbote mpona makasi nyonso ozosala de façon ke de temps en temps motuna esalaka mwa vrai bien alors bato nyonso napesi bango mbote bana nyonso ya Lomami napesi bino mbote kala mingi te tokutana na événement mosusu ekozala kuna na Chilomba esika monseigneur akende kofandisa moninga na ye nasi na koza su na terrain eza visibilité te eza makambo eleka na Lomami il faut naza ya Lomami il faut nazala jamais patient keke osala likambo nazala te omai ntango mosusu ezalaka ndenge ezalaka mais nayebi kaka na kozala puisque bavieux Martin Chipamba bahonorable Kayenga Joseph bahonorable Mulumba Augustin Prosper Bukasa Denis Musha toujours toza na bino bachibango biso nyonso descente kuna esala mwa biso bien voilà merci mingi nzambe alola azwa lokumu na ye na mokolo lelo avant sosisa masolo na biso ya lelo bozona hymne national oyo bayembelaki honorable Maningoy koloba moni ya FDC mpe balobi bayembi debout congolais na Chiluba ozona masolo ya mboka masolo ya mboka Avec caméra c'est pour trouver Badibima Shadari Wanyeni Seni Amba Utudi Basungula Amba Seni Kwamba Anu Felix Yudi Fum Minu Ibidi Mulu Nedwa Mulu Netulonda Bukula Bugwanga Watashi tubulonda mudinda tulonda dilon tulonda butuku tulonda mumu na shaba salayini bapeta kifutu kumpala wajib chadari nyawanyem foyulu nyawanyem jitunga jinja Felix wetu tetu ni FDC bahati kiutu dine masolo ya mboka masolo ya mboka tokomi na suka masolo na biso merci mingi na baoyo bayaladi biso merci mingi na honorable Maningo azalaka toujours sur terrain azalaka mieux placé mpona kopesa biso bainformation nyonso ya province na bango ya Lomami masolo na biso ya lelo tosukisi yango awa bato nyonso bazalaka toujours wana mpona kolanda masolo ya mboka ya madame Frida napesi bino jour oyo bolandaka masolo ya mboka na RTNCD jeudi à partir ya 22h40 bokolanda mama Frida na basalon na bino Parfaite TV bokolanda à partir ya jeudi à 21h30 rediffusion lundi na 8h30 bokolanda madame Frida na basalon na bino na autorisation bino bopesanga mpona masolo ya lelo osukisi yango awa merci.
masolo ya mboka